Yo déjà libanda boye, libanda ndenge oza libanda, sœur na nga, libanda boye, olembi déjà mibali, c'est-à-dire olembi mibali. Mwasi nyonso alembaka mobali avant le mariage azali mwasi ya kobala te, azomérite libala te. Olembi déjà mibali na libanda, nano babali yo te. Sikoyo na ndako ya libala yo okesa nini? Yango bozomona ce genre de personne eza ke soki noko moko abimi, atie na ndako, akende retraite na ye na ndako ya libala. Aujourd'hui, j'encourage Yvette Kalombo. Je connais le niveau ya réflexion ya Yvette Kalombo. Wana bato oyo ngai nakosala babras de fer na bango, Yvette Kalombo, bato nakosala babras de fer na bango. J'ai eu le temps de rester moi mokie na Grâce Temo où je parlais mwa ndambo na ye, Grâce Temo. En tout cas, bandeko na ngai, depuis lobi esali nga mpasi makasi kotala sœur na ngai oyo nakonsideraka makasi neti Fifi Siwa kokosa bato na media, surtout Fifi Siwa oyo bapesa ye émission ya monene na RTGA, koleka na chaîne ya ndeko na biso Mike Lokamba, kokosa population. Et Fally n'a pas besoin de vous, s'il vous plaît. Banzembo yema ya liputa boye existaka te. En fait, Héritier aza Héritier neti Ken Piana. Toyebi kafingaka Héritier te, mais omona ye boye akendaka pa Héritier boye, Héritier apeye mbongo. Mais Fally moko ayebi ke so eza kuta émission te, si afona mona goga akekuta na goga, change goût, amelaka champagne. Ya bandeko bazofinga, excusez, ce sont de bêtes. Tu peux faire rando avec Sarah, mais Sarah travaille. Mais toi maintenant, tu fais rando avec Sarah, oza nanu 1 mwana mosala ya motu, oza na chaîne ya bato likolo na yango, bazwa yo juste parce que yo faut oyaka ofingaka Sara likolo na yango, bazwa yo parce que faut oyaka ofinga Gloria Olangi likolo na yango, bazwa yo mpo oya ofingaka Mike Lokamba moko boye, Fredi Akimbe moko boye, Frank Stemai moko boye, Ken Piana moko boye. Bazwa yo juste kaka mpo ofingaka et à la fin on te paye 200 $. Mon frère, ma sœur, 200 $ ou 100 $, osala nango nini? Heureusement mpe ebele bwaka na bandako te. Heureusement mpe donc ebele bofandaka nanu chez vos parents. Heureusement mpe ebele basi na bango, heureusement mpe ebele bakóma balesbienne na bapédés. L'épanouissement ya Sarah Tola, l'épanouissement ya baken Piana wana ekóma kodéranger bato ebele. Pourquoi? Parce que bato bapesaki bango chance te, bato bapesaki bango chance te. Sarah est aux États-Unis, mais les gens passent à la télé pour dire que aza na Turquie, azokosa biso. Oh. Bobenga ye fille ya Kinshasa, yaka poto. Maintenant, aza na Europe te. Bato Europe, bolimbisa nga na minimiser na nga bino te. Mais les États-Unis, Washington eza rêve ya bato ebele, ya ba journaliste ebele baza na France, Belgique, Allemagne wana. Rêve ya bato ebele. Et puis ake na nzela ya kokata teke na kati-kati, nakoti mai, naluka ressemblance, akoti na ressemblance te. Et puis ake kobwaka ngunda te, s'il vous plaît. Ake sur le plan professionnel mpona mosala na ye. Eloko nini donc ememi ye kuna? Eloko nini donc ememi Sara les États-Unis? Mes frères et sœurs, c'est son travail. J'ai oublié une personne, de mère Nyangi, ma consoeur, tata mwasi ya bana de mère. Bato baza na mitu, c'est-à-dire que non, motu ya demer, soki nayoki demer alobi eloko moko ou bien aza na live, je prends mon temps ya kotirer do attention parce que nakozwa quelque chose epa ya demer. Bato oyo nakosalela babras de fer na bango eza lokola babibi Kapinga, une femme qui a une tête bien faite, bien que alingaki donc as'embrouiller, mais lorsqu'elle a compris, aniati frère, azongi nsima, parce que c'est une grande dame. Kapinga Bibi Ndoi ya grand-mère nanga. Bato nakosala babras de fer na bango eza baCynthia Kapache, où je peux passer à la télé pour répondre à Cynthia Kapache, na répondre ye. Je parle de Cynthia. Bato nga nakofanda pena boye, tadi afandi boye na YouTube, parce que nga ah naza na basœur. Tosola nde na bandeko na nga basi, ezali lokola ba Aisha Okoko. Contrairement na bandeko na biso oyo ya ménopause, oyo déjà temps si eleki, ils n'ont plus rien à faire na vie na bango à part les insultes. Ebele baza awa, bakóma bagueux. Ebele nde bafandi ya liboso na nga, bakóma bagueux. Ebele baza, bakóma basi oyo aza mwasi ya oyo, mwasi ya oyo, mais baza mwasi na mwasi, mais baza mibali na mibali. Yango soki botali bato wana, vous allez les comprendre, ils sont toujours dans des insultes, dans des n'importe quoi. Usage unique en fait. Soki bautiliser yo, mposa no esili, ça suffit comme ça, tu restes comme ça. Ebele bozo regretter bavie na bino. Sarah aza na États-Unis, j'ai vu des personnes dire que Sarah aza na Turquie. Zwa niveau, zwa niveau que bato bazokoka kosupporter épanouissement ya ndeko na bango te. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, merci mesdames et messieurs, les abonnés de Sarato la télévision, les abonnés de Top Media Télévision, soyez les bienvenus. Moi, c'est-à-dire Ngalapa. Votre émission, c'est le code de bonne conduite. Bandeko balandi ya émission oyo, makambu ya koloba ezali awa. Émission oyo, ndeko oyo zwi libaku ya kolanda ngai e bazo ko réaliser yango epai ya Bon Délivre. Bon, c'est que depuis la République démocratique du Congo, biso toza bongo na Gombe awa na Kinshasa, bisika plateau na biso ezali. Je dis un grand merci na sponsor ya émission oyo, numéro 00 ezalaka Nzambe, hein? Nzambe numéro 00 ya sponsor ya émission na nga, le code de bonne conduite. Sponsor na nga liboso ezalaka Nzambe, parce que ye apesaka nga ebele oyo moto ya mokili aotikala opesa ngai te. Merci beaucoup Seigneur Jésus Christ, lokumu mpe machanzoli ezonga epa na yo, sponsor officiel ya Top Media Télévision. Voilà, côté kuna na kosepela mpe ya koprésenter baoyo baza nsima na nga. Toza na jus magique Adasa oyo ezali mpona kokita basere vraiment kozwa forme ya bien. Tozali na Majabu Gospel, tozali na Azir et puis tozali na Fondation Saratola. Mbote na bandeko wana nyonso baye oyo bazali na affiche oyo ezali na nsima na ngai. Ndeko na ngai, lelo ezali makambo ya somo, ezali makambo ya somo oyo tokoluka moye tosolola na bino. Saratola, depuis la semaine passée azali bongo na États-Unis, na plus précisément azali na Washington, bisika boni ake baséjour na ye professionnel par rapport ya mosala na ye. Saratola, fille ya Kinshasa. Saratola, il y avait tellement de choses sur cette dame. Saratola yaka poto bandima yo. Aujourd'hui, elle se retrouve aux États-Unis d'Amérique. Mais cette émission, j'aimerais à ce que Ken Piana oyo azali confrère na nga, grand frère na nga, confrère mais kulutu na nga, j'ai de bonnes relations avec Ken Piana, na osenga azwa na kiti afanda wana. Na osenga mpe na Fifi Siwa oyo azali vraiment, c'est une concert, je dois beaucoup du respect. Toza vraiment na ba bonne relation na Fifi Siwa aussi. Ozwi kiti, ofandi wana. Nazwi bachroniqueur nyonso na bachroniqueuse nyonso, surtout bino baye botiaka balimite na bavie ya bato, bino baye bofingaka bato, bozwa bakiti, bofanda nano wana, parce que toluka moye tosolola na bino. Cette émission, ça vous concerne tous, elle est pour vous, bachroniqueur na bachroniqueuse ya internet, baye ya buzz, baye baa na succès, baye bakanga internet mbula mobimba, bane ebele, baye bazwa monopole en fait ya komema internet na mapeka. Bozwa bakiti, bofanda, tosola na bino sikoyo. Saratola a kozala na biso awa en direct des États-Unis d'Amérique. Kuna alobi il fallait akende New York, il fallait akende New York, mais asala nanu live oyo en direct nga na ye. Puis aza na makambo faut adévoiler par rapport ya kolongwa na ye Kinshasa awa na kokóma na ye États-Unis d'Amérique. Mais moi, j'aimerais à ce que tome kosolola nanu na bajournaliste oyo nyonso, bachroniqueur oyo nyonso bafandi liboso na nga. Tome kosolola na bino: qui est fier de son travail entre vous, mes confrères et mes consoeurs? Qui est fier de son travail, de ce qu'il fait? Nani? Vous êtes fier de votre travail par rapport ya nini? Vous êtes fier de votre travail par rapport à quoi? Et ça vous apporte quoi, ce travail ici? Et c'est quoi l'objectif oyo bino bosalaka mosala o bandeko na nga? Je ne suis pas le donneur ya leçon, mais c'est avec un cœur oyo etondisami na regret de voir que aujourd'hui ce travail ekomi plus que bon, bolimbisanga, plus que la maçonnerie. Mais eza te kodiminuer bapapa na ngai ya bamaçon, parce que moi, mon papa, c'est un menuisier. Ngai mpenza donc licencié que je suis na mbongo wana, autant de voyage na mbongo wana. Si j'ai acheté une voiture une fois, na mbongo wana ya grand prêtre wana Ngalapa. Vous êtes fiers na nini? Vous aussi qui avez déjà plus de 30 ans, bozo continuer kaka na baekiri. Bozwi mpe kiti, bofandi, tosola na bino. Heureusement, le ridicule ne tue pas. Heureusement, le ridicule ne tue pas. Bino mpe bamibali oyo bokóma basi, bozwa mpe kiti, botya wana. Basi oyo mpe bokóma bamibali, bozwi mpe kiti, botie wana, tosola nanu na bino pembe nanu, tosola nanu pembe na bino. Qui est le directeur ya discipline ya réseaux sociaux? Qui est le directeur ya discipline ya réseaux sociaux? Nani oyo azali na monopole sur la vie de tout le monde oyo alekaka na réseaux sociaux? Nani oyo réseaux sociaux epesa ye mandat de décider sur la vie de tout un chacun de nous na réseaux sociaux? Mes frères, mes sœurs, le fan, vous qui nous suivez, la majorité, ce sont na bango ba marcheurs ya ba chimère. Je vous jure, marcheurs des chimères ebele ebele, yaya ebele bazoya, c'est pour vous détruire et non pour vous apporter bamakambo bino bozalaka na yango besoin. Aujourd'hui, il y a la guerre entre Ken Piana et puis Fifi Siwa. Il y a la guerre. Tout ça pourquoi? Parce que vous avez accepté de rester derrière ba musicien. Vous avez accepté ya kosomba camp moko boye. Vous achetez un camp. Vous achetez un camp. Ndenge naza boye, nakobanda olobela na nga mutu boye, nafingelaka na nga mutu wana batu, namankaka batu respect na nkombo ya mutu wana mpona koluka kaka sécurité sociale na yo. Mais ozwi carrière na yo nyonso, otiango en jeu. Fifi Siwa, je te dois du respect, yaya. Ma consoeur, je t'aime bien, tu le sais. Tu as une tête. Mais ça, c'est tombé très très bas kutu te, naloba ba te. Faut bolukela nga terme moko boye. Vous voulez commencer à faire la guerre na babiloko oyo ezanga ntina. Aujourd'hui, au lieu de parler de la musique de Fally Ipupa, au lieu de parler de la musique, il y a Héritier, mais nous avons l'impression que nos consoeurs et confrères, bakoma kolobela plutôt ba vie privée ya bato wana, kofingelaka bango bato, parce que ils savent qu'à la fin bazali na katuko bianza. Tu vois, la personne oyo bazwaka mpona bautiliser ye azalaka utile te. Cette personne n'est pas utile. Même si otie solo parfait ndenge nyonso, tu ne seras pas utile. Nous apprenons, moi, ce que j'ai appris, nous apprenons que Ken Piana, notre frère Ken Piana, a été menacé à Kinshasa ici avant son voyage. Nous apprenons ça, qu'il a été menacé avant son voyage, parce que na félicité nous avant de continuer, parce que ba Ken Piana baza parmi batu oyo batu ebele na Kinshasa awa ba négligent, même na poto bamona bango lokola bakamayele te, lokola baza bazoba et tout. Bapesa bango mpe chance te. Bango baza bandenge moko na basara tola oyo lelo tozoluka tobeta lisolo oyo. Mais si tu regardes la vie de Ken Piana, la vie de ses enfants, la vie de sa femme, ondima te ke oyo Ken Piana o Ken Piana oyo biso toluka kofinga na télévision lokola kizengi, o Ken Piana toluka tofinga na télévision lokola zoba. Un monsieur bien organisé chez lui à la maison, contrairement na bachroniqueuse, na bachroniqueur ebele bafandi a liboso oyo bino bopesaka crédit wana. Bien, Ken Mpiana bien organisé. Et puis, je passais pas mal de temps à côté de Ken Mpiana. Nanu nayoka Ken Mpiana na lisolo te ke azalaka na mwasi na poto ou azala na likangu moko boye na poto. Avec tous les succès que Ken Mpiana azosala ti mokolo ya lelo, chaîne na ye eza parmi ba chaîne oyo ezosala succès ya grave na internet, fimbu na fimbu, que je salue. Valdi, je te salue, mon confrère. Un garçon aussi très, très poli et puis très intelligent. Aza vraiment na matière. Ken Mpiana wana, à part ces bêtises, bien organisé, contrairement na ba oyo ba SDF oyo baza awa, ba SDF oyo nyonso bozomona bazocircule na bainternet oyo, ba SDF wana bateka molimo, bateka nzoto, bateka bavie na bango, batekaki bomutu na bango, bazalaka lisusu na somo ya kofinga, ya komanquer bato de respect te. Na mine de rien, akofinga tata na yo, mama na yo. Mais regardez, Ken Mpiana, aujourd'hui, la félicité, il faut qu'on se le dise. Elle est avec ses enfants aujourd'hui en Europe, ses deux enfants, qu'on fait déplacer bana no mibale na tango oyo na moi oyo, eza facile te. Eza facile te, hein. Eza facile te, félicitations. Félicitations de ce côté, mon frère Nzambe azala na yo, na bwakeli yo ba fleurs. Mais là où je ne suis pas d'accord avec vous, là où je ne suis pas d'accord donc avec vous, Ken Mpiana, babiloko faut kotikela yango bandeko ya basi oyo déjà si baraté bavie na bango, bandeko na biso ya basi oyo si baraté da bavie na bango. Je parle pas de Fifi Siwa, parce que Fifi Siwa, en tout cas, na baclash oyo ya bato ya YouTube, lokuta mabe, namonaka don ndeko ya mwasi te. Nazoloba bachroniqueuse oyo ya YouTube, la majorité baza na plus de 30 ans. La majorité, ils ont plus de 30 ans. Ceux qui insultent les gens na réseaux sociaux, ils ont plus de 30 ans. Les insultes wana, bandeko na nga, ezalaka baregret ya bavie oyo bango si baperdre, bavie oyo bango ntango déjà si balekisi. Sur le plan professionnel, bakomi déjà na ménopause, ils ont rien à faire en fait à part les insultes. Bakopesa bino eloko mosusu te. Mais Ken Mpiana, tu as déjà un pas, arrête de faire ça. Moi, je suis pas d'accord avec toi, mon frère Ken Mpiana. Makizembe oyebi comment est-ce que tosolaka. Fifi Siwa, ma consoeur aussi, avec tout le respect que je vous dois, na masse na yo, na carnet d'adresse na yo ezokende te. Ekomi vous restez avec Fally, mais boyaka epai ya Héritier. Héritier apesaka bino mbongo, afutaka bino mbongo. En tout cas, bandeko na ngai, depuis lobi esali nga mpasi makasi kotala sœur na ngai oyo naconsidéraka makasi neti Fifi Siwa kokosa bato na media, surtout Fifi Siwa oyo bapesa ye émission ya monene na RTGA, koleka na chaîne ya ndeko na biso Mike Lokamba, kokosa population. Et Fally n'a pas besoin de vous, s'il vous plaît. Banzembo yemba ya liputa boye existaka te. En fait, Héritier aza Héritier neti Ken Mpiana, toyebi ke afingaka Héritier te, mais omona ye boye akendaka pa Héritier boye, Héritier apeye mbongo. Mais Vadi moko ayebi ke so eza kuta émission te, si ofona mona goga ake kuta na goga, changer goût, amelaka champagne. Tala ndenge bazochosifie bino. Botala carrière na bino. Nani akozwa bino au sérieux? Qui? Nani akozwa bino au sérieux, mes confrères? Aujourd'hui, à cause d'un euro, 2 euros, 3 euros, bandeko oyo bakoma kofinga bato, bachroniqueuse ebele awa bakoma kofinga bato mpo na t-shirt ya 5 euros. Akoluka abebisa toute sa vie, carrière na ye, à cause ya babêtise. Baza baengagé moko boye sans salaire ya bêtise. Où allons-nous? Petit à petit, bomoni ndenge internet tokomi kopesa yango forme, bomoni ndenge internet ekomi kozwa mwa allure mosusu. Aujourd'hui, si vous regardez, il y a beaucoup de nos confrères, ba DG ya bachaîne presque bakomi na mwa baplateau na bango, bakomi koordonner makambo na bango na ndenge esengeli. Mais bino botikali kaka na mafinga. Bino bozo continuer kaka kofinga. Et la majorité de personnes qui insultent les gens na réseaux sociaux bazalaka ba jalouses. Ce sont des jaloux, des personnes jalouses. C'est parce que ba raté déjà ba vie na bango, ba raté ba vie na bango, ok pédale eza lisusu te. Tala, la majorité que vous voyez, surtout ba ndeko na nga basi oyo, bomona ndenge ba apparaître bongo na télévision te. Avant baleka na télévision, soki bapakoli bacouche, soki ya mabele, soki biloko nini bapakola oyo na elongi te, balekaka na télévision te, balekaka te. Avant de passer à la télé, bazwaka temps. Et puis ndenge baza bongo, soki bolingi bocomprendre bango, regardez lorsque batournaka baémission na bango, ces mains sont remplies avec des papiers mouchoirs. Papier mouchoir do ezalaka pembe, mais tala bacouleur bapapier mouchoir bango basimbaka e ekomaka jaune mpona mitoki wana aire bazokomipakola couleur nyonso. Donc atiaki baninga batiaka même ata couleur ya vernis ou bien ya huile efanda, tia même mpe ata base moko boye, otie fondation nanu na face, otie fondation, otie mwa nini, makeup efandi, ata ozotoka oyo ya bango ake gambela, asombi, apakoli yango ka juste elongi do ebima jaune. Ah, les papiers mouchoir, okomona couleur nyonso esi temps esi eleki bango. Mais boza déjà na temps ya retraite, boza déjà na temps ya retraite sur tous les plans, boza na temps ya retraite. Tu as sorti avec plus de 10 hommes, 10 mibali, 10 mibali. Petit ndenge ozokende boye, peut-être do oboti mwa de bana na yo bien, mwana moko, ozali mpe na mobali fixe te ti lelo. Misusu mpe aza mpe na mobali te, atikali mpe kobota te ti lelo, mais abimi déjà na mibali so 70. Quel est cet homme-là oyo akondima aujourd'hui de prendre une femme pareille en mariage, atia ye na ndako? Mpo yo déjà libanda boye, libanda ndenge oza libanda, sœur na nga, libanda boye olembi déjà mibali, c'est-à-dire olembi mibali. Mwasi nyonso alembaka mobali avant le mariage azali mwasi ya kobala te, azomérite libala te. Olembi déjà mibali na libanda, nano babali yo te. Sikoyo na ndako ya libala yo okesani yango. Bozomona ce genre de personne eza ke soki noko moko abimi, atie na ndako, akende retraite na ye na ndako ya libala, akoti retraite na ndako ya libala. Donc kuna akosala na ye eloko te, parce nyonso esi asali libanda, esi aclôture, asilisi. Alors meilleure façon mpona bango eza ya koya kose jeter na elanga oyo, na mai oyo ya YouTube, parce que je connais que la communauté, il y a beaucoup des insensés. Tika na mibwaka kuna à travers mes insultes, à travers bah, mes bêtises, bah, n'importe quoi nanga, les gens vont tirer attention na bango et pas nanga na finga X po ba Y balingaka ye te, je serai soutenu. Mais ma chère, tu es en train ya kobebisa toute ta vie. Olembi da mibali na ndako ya libala déjà ozokende retraite, ozwi vie professionnelle, obebisi carrière nyonso, otumbi. Okende wapi? Okokende wapi? Moi, j'ai l'habitude ya koloba, faisons le critique sur le plan professionnel, totouchaka biloko oyo esengeli, mais la vie privée, restons dehors, restons dehors, tokota na biso te eh. Aujourd'hui, moi je dis, bafrère na nga na basœur na ngo bafandi liboso, Sarah Tola ici, je dirais pas qu'elle est sainte, non, nana tikala na nga koloba bongo te, et je ne serai jamais porte-parole ya Sarah. C'est une consœur collaboratrice où ça fait 7 mois où je suis avec cette dame. J'ai compris que makambo ebele balobaka sur cette dame ezaka lokuta. J'ai compris que makambo ebele balobaka au nom de cette fille ezaka lokuta, et la majorité de personnes qui insultent Sarah ezaka jalousie, c'est par jalousie. 7 mois oyo nafandi ya collaboration na ndeko oyo, j'ai compris beaucoup de choses. Beaucoup de choses, alors beaucoup de choses. Et merci beaucoup à Sarah encore une fois parce que elle m'a respecté, honorant ngai mpe, bien que bato ebele baluka kokomisa yango mwa ndenge moko boye. Approuva nga mpena respect wana. Et moi, je vous dis, je dirais pas le contraire, il y a oyo nga nayebi, c'est une bonne personne et elle a une tête. Contrairement na bandeko na biso oyo ya ménopause, oyo déjà temps eleki, ils n'ont plus rien à faire na vie na bango à part les insultes. Ebele baza awa bakóma bagueux, ebele nde bafandi ya liboso na nga bakóma bagueux, ebele baza bakóma basi oyo aza mwasi ya oyo mwasi ya oyo, mais baza mwasi na mwasi, mais baza mibali na mibali. Yango soki botali bato wana, vous allez les comprendre, ils sont toujours dans des insultes, dans de n'importe quoi. C'est parce qu'ils ont déjà vendu bamilimo na bango au diable. Ils ont rien à perdre, à craindre. Baza na eloko ya koperdre lisusu te. Baza na besoin biso nyonso tokóma ndenge moko lokola bango. Vous savez que lelo biso bato bazosala biso susu confiance te. Nous sommes plus crédibles dans aujourd'hui. Surtout nous qui passons na ba YouTube boye. Nous sommes plus crédibles. À cause de quoi? Je prends d'abord un exemple, mutu lokola nga Tadi. Pour ne pas prendre l'exemple ya Yves Pan, pour ne pas prendre ba exemple ya ba masa na nga Thierry Mombaya. Mutu ndeti nga, ma mère a été insultée awa na réseaux sociaux. Nga nasala nini? Mon papa, responsable qu'il est, insulté na réseaux sociaux, nga nasala nini? Epai ya bato moko boye, ba mal compris moko boye, de vaurien moko boye, de parvenu moko boye, oyo déjà bateka molimo na bango pour venir kocontredire ou koluka komema toute une communauté na makambo oyo etali ya mabe. Aujourd'hui, nous sommes plus crédibles, même pour avoir une relation sérieuse avec une fille. Je vous dis, mes frères, nazolela te, mes sœurs, mais je vous dis ce qui est vrai. Si on apprend que yo ozali journaliste et puis osalaka na YouTube, mais c'est tout un problème. Toza lisusu crédible te à cause ya bandeko oyo bazokomiteka na moins cher, parce que dans la vie, il faut savoir se vendre trop cher et il faut savoir se respecter dans la vie. C'est parce que ndeko moko elobi ase respectaki te à cause ya t-shirt, afingi mutu moko boye à cause ya 1 euro, à cause ya 20 dollars, à cause ya 100 dollars, atikali mutakala à cause les antivaleurs. Mpe aujourd'hui biso nyonso bakoma kotia biso sac moko. Qui peut aujourd'hui se lever et puis parler avec Sarah Tola? Qui? Même bato nyonso bafingaka ye, qui peut se comparer aujourd'hui donc avec Sarah? Elle vient de loin, cette fille. Sa transformation aujourd'hui, moi, ça me fait plaisir. Sarah oyo, même moi-même, so natie titre ya mabe, elle m'appelle: «Yaya, s'il te plaît, mon frère, passe pas ce titre», parce que azoluka changement, azoluka apporter changement. Délivre, s'il te plaît, aide-moi même, ajoutez nga même, ata moi 10 minutes, pardon. Azoluka changement, azo apporter changement. Et aujourd'hui, changement na ye wana, c'est pour vous dire que la majorité ya bandeko bazofinga, excusez, ce sont de bêtes. Tu peux faire rando avec Sarah, mais Sarah travaille. Mais toi maintenant, tu fais rando avec Sarah, oza nanu 1 mwana mosala ya motu, oza na chaîne ya bato likolo na yango, bazwa yo juste parce que yo faut oyaka ofingaka Sara likolo na yango, bazwa yo parce que faut oyaka ofinga Gloria Olangi likolo na yango, bazwa yo mpo oya ofingaka Mike Lokamba moko boye, Fredi Akimbe moko boye, Frank Stemai moko boye, Ken Piana moko boye. Bazwa yo juste kaka mpo ofingaka et à la fin on te paye 200 dollars. Mon frère, ma sœur, 200 dollars ou 100 dollars, osala nango nini? Heureusement mpe ebele bwaka na bandako te. Heureusement mpe donc ebele bofandaka nanu chez vos parents. Heureusement mpe ebele basi na bango, heureusement mpe ebele bakoma balesbienne na bapédés. Avec 200 $, tu vas faire quoi? Ma sœur, mon frère, tu vas aujourd'hui gaspiller toute ta vie, baénergie ebele mpo na kaka kosalaka, kofingaka, et puis à la fin on te donne 200 $ le mois? Parce que je ne pense pas chaîne moko te, natie mutu nyonso na défi, oyo bafutaka ye au-delà de 200 $ na Kinshasa, na YouTube, oyo bafutaka eke non bulletin de paye na ye na fin. Merci de livre mpona mondo bakiseli nga 10 minutes, que na fin du mois on lui paye 200 $. Je m'excuse, na fin du mois bazofuta ye 500 $, 600 $. Aza te moto akosa bino te. Bamisusu bazwaka ba 70 $, ba 100 $, ba 200 $. Nani oyo bafutaka ye plus de 500 $? Atravaillaka de pa moto. Mais regardez niveau nini ya kibongulu, kibozoba yaya bozokomilata. On vous appelle des journalistes. Heureusement Fabrice akoma abimisela bino terme bachronifuati. Mais vous allez sacrifier jeunesse na bino à cause des insultes. Dis-moi, quelle est cette chaîne-là responsable oyo bakozwa lokola yo, ndeko na nga mwasi? Bazwi yo ndeti nga na Top Media, na engagé yo mpo bandosala na Top Media mpo omemela nga nini? Les insultes? Non, je préfère les 100 vues là que je vois. Ata ememeli nga 50 vues, mais je sais que non, na garder image ya chaîne na nga, na image na nga ya malamu. Chaîne nini? Parce que ebele aussi, j'ai appris que bakomi kobengana bango na bachaîne. Parce que moi, mon émission, ça s'appelle Le Code de bonne conduite. Et à la fin, vous allez comprendre pourquoi cette émission ezalaka Le Code de bonne conduite. Vous gagnez quoi? Cette dame de Saratola que je disais tantôt, ebele baza bofingaka ye, ebele. Elle est insultée par beaucoup de personnes, humiliée par beaucoup de personnes, chosifiée par beaucoup de personnes. Mais elle fait que surprendre les gens. Elle fait que surprendre les gens chaque jour. Azo surprendre bato. Putain. Elle fait que surprendre les gens tous les jours. Azo surprendre bato. Tous les jours. Vous avez des têtes, vous avez l'intelligence, vous avez deux mains, deux pieds, deux yeux. Mettez ça en action, en œuvre, pour réfléchir. À part les insultes, vous avez encore quoi? Bomoni ndenge tomeki korégler internet, topesa lisusu bato makolo te. Je regrette l'émission de Gel Show, topesi lisusu bato ebele makambo ya koloba, ceux qui sont là juste pour les insultes. Ebele baza na Europe awa, bandeko na biso ebele bake Europe na banzela ya okata. Je refuse pas, ezali nzela oyo Nzambe abongiselaki mutu. Okolongwa kina awa, oke Sénégal, Sénégal oke okoti, okolongwa mpe awa, oke Russie, Russie okoti, ou okoke Grèce, par Grèce ou nini okoti. Eza na bamisusu ti lelo kutu nanu bamoni ata porte ya Grèce te, baza nanu ka na Afrique, mais mosala na bango kofinga bato. Ils insultaient même Sara mpo na koyebisa ye: soki oza mwasi, meka nanu kolongwa Congo, yaka Poto, bandima yo. Bima nanu Poto, bima nanu Congo, bandima yo, yaka Poto. E bato wana, ils sont en collaboration, associés na bato bazo kofinga bato a na Kinshasa. Yaya, vous avez plus de 30 ans. Je le dis, la majorité de personnes qui insultent Sarah sur la place publique, ils ont plus de 30 ans. Je suis pas le porte-parole de Sarah, je viens pas pour défendre Sarah, mais nazwi Sarah lokola modèle, exemple mpona bino bato ya mafinga, et servir bino leçon, écart oyo mwana mwasi oyo akomi kotika bino. Et à la fin, c'est toujours eza que kisi. Oui, kisi. Mais moi, je connais kisi na ye, c'est son travail. Je viens na plateau haut, des fois, elle arrive ici avant moi. Akobano benga na téléphone. De 7h, omona akolongwa plateau, ti 16h. 16h wana mpe akenda kute, abandi kotambola villa wakita mata koluka baba Sarah. Même nguba do atekaka, je vous informe, même nguba atekaka, même akala so ayebi ke ça va donner l'argent, atekaka. Mais vous, vous êtes là focalisé, bazo yaya bazo distraire bino ya kokotaka na vie ya Sarah, kofingaka ye nuit et jour. Bokobénéficie eloko ata moko te, le contraire. Yaya, bozokotisa bamabe na vie na bino, bazoyina bino nuit et jour epa bato. Ka oyo azwaki yo mpo autilize yo, ofingelaka ye bato, ofingelaka ye musicien, ofingelaka ye journaliste, ofingelaka ye politicien. Lobi mpe akozwa mosusu, abandi mpe kofinga yo ka ndenge. Donc yo oza lokola usage unique en fait. Soki bautilize yo, mposa no esili, ça suffit comme ça, tu restes comme ça. Ebele bozo regretter bavie na bino. Sarah aza na États-Unis, je vis de personnes dire que Sarah aza na Turquie. Zwa niveau, zwa niveau que bato bazokoka kosupporter épanouissement ya ndeko na bango te, ya frère na bango te. Moi, je suis très heureux de voir que aujourd'hui bamasta na ngai nyonso, soki Alain Ndele roule carrosse, Yves Pano roule carrosse, Mike Lokamba roule carrosse, Frank Stemai roule carrosse, nani, Vincent Tulise roule carrosse, nani mosusu, baninga na ngai nyonso presque natangi nanu ka 6, mais baza moi parce que bamasta na nga bango wana. Le reste baka bamasta na nga te, baka baconfrère, tokutani na bango et puis c'est tout. D'ailleurs, heureusement, na balisanga wana, je ne suis pas là, heureusement, Dieu est bon. Nazalaka te, nakendaka te, mais bamasta na nga bango wana oyo toyebani. Et puis, et tous là, ils sont presque de mariés. Mais nazalaka na esengo lorsque je suis avec Yves ou lorsque je suis avec Mike Lokamba. Naza na esengo, ata naza na voiture te, ata naza nano marié te, mais au moins oyo Nzambe apesi ndeko na nga koleka nga, faut nazala na esengo na yango, faut nasepela. Mais aujourd'hui, l'épanouissement ya Sarah Tola, l'épanouissement ya baken Piana wana ekoma kodéranger bato ebele. Pourquoi? Parce que bato bapesaki bango chance te, bato bapesaki bango chance te. Sarah est aux États-Unis, mais les gens passent à la télé pour dire que aza na Turquie, azokosa biso. Oh, bobenga ye fille ya Kinshasa, yaka poto. Maintenant aza na Europe te. Bato Europe, bolimbisa nga na minimize na nga bino te, mais les États-Unis, Washington eza rêve ya bato ebele, ya bajournaliste ebele baza na France, Belgique, Allemagne. Wana rêve ya bato ebele. Et puis ake na nzela ya kokata teke na kati-kati, nakoti mai, naluka ressemblance, akoti na ressemblance te. Et puis ake kobwaka ngunda te, s'il vous plaît. Ake sur le plan professionnel mpona mosala na ye. Eloko nini ndongo ememi ye kuna? Eloko nini ndongo ememi Sara les États-Unis? Mes frères et sœurs, c'est son travail, c'est son travail. Motu na ye awutaki kozwa trophée awa, tout le monde balobi bapesi ye trophée mpo nini? Moto afingaka bato, patati patata. Boza kidiba, bokomi daa na ba 30 ans, 32 ans, 33 ans, tel que moko do nayebi aza na 34 ans, azokende déjà 37 ans. Tala ndenge aza, vie na yo ekobanda ozala kaka ya kofinga, kofinga, kofinga. Bandeko na ngai, bokochange te. Je serai aussi insulté quand na conseil oyo ngai nazopesa bandeko na nga, je serai insulté. À la fin, moi, je serai insulté, mais or eza mpona baintérêt na bino, mpona babien na bino, bandeko na nga, mpona bien na bino, bandeko na nga. Mais moi, je serai insulté. Aza na États-Unis, alongwe awa, azwi avion et puis ake na business class, s'il vous plaît. Bolobaki mpo bondima ye, yaka poto. Sikoyo aye Europe te, ake directement les États-Unis, suka ya poto, rêve ya bato ebele. Seke bokomi ondima ye, seke bondimi ye, c'est que vous acceptez qu'il est plus fort que vous. Cette émission, c'est juste pour vous encourager, mes frères, d'abandonner le mal, de ne plus rester dans le mal. Bato oyo bino bozofinga wana bazo évoluer, bazomata, bazomata, bino bozo continuer kaka. Biso na bino towelaka bamoto awa, biso na bino tolukaka nanu ka ba 50 francs congolais awa, nga na bino. Mais ces gens-là, ils évoluent. Aujourd'hui, j'encourage Yvette Kalombo. Je connais le niveau ya réflexion ya Yvette Kalombo wana. Bato oyo nga nakosala ba bras de fer na bango, Yvette Kalombo. Bato nakosala ba bras de fer na bango, j'ai eu le temps de rester moi mokie na Grâce Temo, où je parlais moi ndambo na ye, Grâce Temo. C'est-à-dire, heure moko ayaki, mais après afandi atie frein, alobi ici c'est la vie, je vais m'imposer. Aujourd'hui, elle s'impose. Elle s'impose. Elle évolue très bien. Bato oyo nakosalela ba bras de fer na bango eza lokola ba Bibi Kapinga. Une femme qui a une tête bien faite. Bien que alingaki donc à s'embrouiller, mais lorsqu'elle a compris, aniati frère azongi sima. Parce que c'est une grande dame, Kapinga Bibi. Ndoyi ya grand-mère nanga. Bato nakosala ba bras de fer na bango eza ba Cynthia Kapache. Ou je peux passer à la télé pour répondre à Cynthia Kapache, na répondre ye. Je parle de Cynthia. Bato nga na kofa na pena boye tadi afandi boye na YouTube, parce que nga naza na ba sœur, hein. Tosola nde na bandeko na nga basi. Ezali lokola ba Aisha Okoko. Aye boye, tu sens que non, et soki Aisha pena nde alobi, eh, na oya pena, oh, ma sœur Aisha alobi, parce que je connais le niveau ya réflexion na ye. Et puis engagement na ye professionnel. Ce n'est pas facile de prendre une dame comme Aisha au manipuler. Ce n'est pas facile de prendre une femme comme Kapache au manipuler. Bato nga na kofanda pena boye na ye, bon, ye moyen na zwa eza te Sarah po tozala da na ye. Eza ba Yves Pan, ba Mike Lokamba, ba Chic Mokadi, ba Alain Ndele, ba Franck Stemay, ba voilà, ba Ken Piana wana, ba Valdi Tambwe, Valdi Tambwe, je te salue. Ba école na biso bango wana. Mais le reste, yaya, bozo continuer, âge ezo ko avancer. Botala ba rude nde sali bino do na bilongi. Ba consommer bino trop na buzoba. Ba consommer bino trop na buzoba. Vous êtes tellement consommés. Botia na moi frère. Botia moi frère. Boniata moi frère. 2023 ngoyo, nous sommes encore au début. Et nous là, ça s'annonce déjà bien. 2023, tokoti yango bien. Avec le premier voyage, c'est les États-Unis d'Amérique. Juste pour 2 semaines, ma concert va rentrer après peut-être Dubaï Mobo, il y a vite fait beaucoup mon appel ba bon des livres ba kena bango Dubaï na makasi ya papa Diego Milito par rapport donc à son travail. Bozo rêver, réveillez-vous mes frères. Je vous aime beaucoup. Lobi koleka lelo, j'en profite pour dire un grand merci à ma mère fan. Le meilleur fan, je vous ai pas oublié. Le meilleur fan, je vous ai pas oublié. Président Bébé, Maman Nathalie, Nana Moussibou, Angelos Karouane, Fatou Doukonti, Makia Lakumba, Jenny Beta, industriel, Tata Po et Papé Kato. Ah, je voulais dire un truc pour Tata Po et Papé Kato. Des livres, Batselanga, 2 minutes. Pourquoi je voulais koloba de loko moko na Tata Po et Papé Kato? Je vu parmi des gens où il fallait ba sanza Sarah na vie. Et ça, Tata Po. Parce qu'elle a été insultée, humiliée d'une manière grave. Car pour Tata Po, Et puis mpona Demer, non, j'ai oublié une personne, Demer Nyangi, ma consoeur, tata mwasi ya bana Demer. Bato baza na mitu, et c'est-à-dire que non, motu ya Demer, soki nayoki Demer alobi eloko mo ou bien aza na live, je prends mon temps ya kotirer do attention parce que nakozwa quelque chose epa ya Demer. Mais Tata Po a été insulté juste kaka parce que mpo bato mwa boye balingaka Sara te e bayoki ke Tata Po aussi parle avec Sarah. Aujourd'hui, qui en bénéficie plus que Sarah? Qui? L'humilité précède la gloire. La vie et la mort ezalaka na maboko ya Nzambe. Président Bébé, je vous salue. Jenny Beta, industriel. Maman Bijou, Maman Bijou Nketani, Maman Ba 90%. Merci beaucoup, Maman, pour notre sage conseil. Vous êtes une femme digne, hein, d'être la femme de Papa Jean-Pascal Leka, boss. Papa Jean-Pascal Leka, je vous salue, papa. Et un grand merci à Maman Zozo, la femme de Papa Noé Mabakala Nzinga, mis le respect, la Cour suprême. Lobby Maman Swani Singa, ils ont pendant 1 heure du temps. Maman Zozo. Nzambe osunga maman. Un grand merci à Maman Deborah Lubanda, Kilo Amère à Calgary. Hein, Maman Deborah Lubanda, Kilo Amère à Calgary, c'est-à-dire Maman Surprise au Lekawapi. Un grand merci à Maman Yvette Mbangu. Hein, et sans oublier aussi Bertin Condé, un homme responsable, conscient, mature. Il a un cœur, il partage avec tout le monde. Lobi okoleka lelo. Bon délivre, tokabwani.